alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala man ihtada bihidahu ila yawmiddin, amma ba'd. Sima ya kozongisa matondi epai ya nkolo nzambe subhanahu wa ta'ala, nzambe oyo asala mpo na biso bilei na biso ya kolia na mai na biso ya komela, me ye moko aliaka te mpe amelaka te. Aliaka te amelaka te, pourquoi? Po azali moto te. Nzambe oyo asala mabele sambo na mapata sambo na mikolo motoba sanke azwa fatigue. Mapamboli pe losambo ya nzambe ezala likolo ya suka ya baprofete na ye nyonso, le dernier des prophètes, Sayyidi Bani Adam, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ezala pe bongo na bafami na ye, na bakompagnon na ye, pe na moto nyonso akozwa ngolu ya kolanda lingomba kitoko ebengami Islam, kino kiyama ekotelema kino mokolo ya suka. Allahumma amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Bandeko ba musulman ya mibali na ya basi, na pesi bino mbote ya lokumu, salutation divine ya koloba na bino assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbote oyo elingi koloba kimia na mapamboli ya nzambe na mawana eza ya likolo na bino. Alhamdulillah. Bandeko lelo oyo tozo kolobela makambo ya frère na biso oyo azali docteur ndenge tolakaki bino. Tosalaki première émission oyo tolobelaki makambo ya soir mu Ramadan. Inshallah ezo kota na YouTube, je crois lelo ou lobby. Tolobelaki makambo ya sanza e santu oyo ebengami soir mu Ramadan. Topesaki bokeseni ya karem na suyam. Karem na suyam topiaki bokeseni na yango. Tolobaki suyam epai na biso ba musulman eza ordre ya nzambe subhanahu wa ta'ala ye moko. Nzambe ye moko alobi ya ayyuha alladhina amanu bino bandimi kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na tie likolo na bino, n'est-ce pas, bokila bilei, source pe but pour lequel nzambe a obligé biso to kila bilei pendant 30 jours. Alobi la'allakum tattaqun, po ete bino boyeba na kobanga ngai. Na sanza oyo santu ba musulman ya ba rebelle oyo biso na bino tozali tolingi ba fifi ba magali ba sofi misala nyonso nzambe apekisi, ba escroquerie miziki nyonso ezali mabe, botala bango malamu na moma oyo. Ata Sofia abengi ye ndenge alingi ya koyamba ete ya katosala ekobo akolinga te. Ba bengi kuna kopo moko eza kuna tokende ko escroquer moto mbongo akolinga te. Pourquoi? Azo banga nzambe. Alors ezalaki eza comportement moko soki totikali na yango définitivement ekozala mie pona foi na biso, sagesse ya nzambe pona makambo etali sanza esantu oyo ye moko alobi la'allakum tattaqun. Soki oza momeli bangi ndenge toyokaka ba mosusu anga vraiment soki na meli bangi te professeur Jibril nakokaka kolia te, avant nalia malamu il faut namela bangi 30 jours ya aza na sanza esantu. Lelo ameli bangi te, lobi ameli bangi te, bo azolia quand même. Ata petit ezate selon ye momeli bangi wana, mais azolia quand même. Azo banga komela bangi po azo banga nzambe subhanahu wa ta'ala, toza na sanza esantu. Lelo melite, lobi omelite pendant 30 jours wana soko melite, okomona comportement na pe ekomi nango libela, otiki pe misala wana ya mabe ya mbindo. Po mesani deja. Soki ya mesana ba magali ba fifi nga pena 3 jours kaka soki nasali zina te na kokoka te. Mwa mobimba osalaka zina yango te. Bifni la okomesana pe okei ndenge wana bizaleli wana ya mabe ekei. Omoni yango omoni nzambe alobi la'allakum tattaqun, po ete bino bobanga ngai. Eza différent na karem ya ba chrétien. Parce que biso suyam jeune oyo biso ba musulman tozo sala na minute oyo mokili mobimba. Toutes les chaînes de télévision, il y a un monde entier ils sont au courant. Hein? Déjà au départ, il faut yeba que musulman aza sous-informé à date ya ouverture, n'est-ce pas? Date au carré mais aussi là par rapport à chrétien. Chrétien yebi kolekana musulman.
jour tokangi bayebi, jour tokofongola bayebi. Et puis tous les chrétiens du monde na mokili mobimba bayebi. Pourquoi? Parce que ça ordonnance divine ou ezoko sala ke mokili mobimba monde entier bazala au courant que basali ya nzambe o babengami ba musulman ba croyant baza na nini baza na jeune baza ko adorer nzambe subhanahu wa ta'ala. Mais par rapport ya ba chrétien bomonaka kuna moto akangi na ndenge na ye ti aza na jeune bato andako na ye kutu bayebi te, peut-être ba voisin na ye bayebi te. Donc culte wana eza universel te epai na bango, moto na moto akangaka yango na ndenge na ye po eza ordonnance divine te. C'est de la même manière na religion ya bango. Alhamdulillah, munganga na biso yani a partir ya hôpital ya monene ya mboka na biso ya aza chrétien alandaka prof Jibril depuis ba réseaux sociaux kaka ndenge toteyaka. Alors collègue na ye docteur o ya travaillaka na ye na hôpital ye pe azali chrétien et plutôt aza musulman, aza moko ya ba oustaz na biso aza musulman machallah. Alors docteur na biso alobi mais ngai naza branamiste. Ndenge nini prof Jibril Abu Hamza tango nalandaka yo beno za jeidan pona yo biso ba chrétien penza toza bato moko toza foko tia biso mopanzi boko kosangana na biso te tokoki osangisa religion te to biso nyonso toza bato moko te. Mais oyo toza ne awa docteur aza pe connaisseur malgré aza munganga awa toza ba docteur na hôpital mais ye pe aza connaisseur ayebi islam alobi biso nyonso kaka nzambe boni moko, biso nyonso kaka nzambe boni moko. Et puis paradis ezo dépendre te na islam to na yani na christianisme. Paradis eza uniquement pona bato babangi nzambe, moto abangi nzambe ye wana akokota paradis, oyo abangi nzambe te akokota lifelo ozala chrétien to ozala musulman. Alors na ba propos na yo prof Jibril yo penza oza catégorique que il faut ozala kaka musulman et puis yo lingi makambo ya kosangisa ba religion te. Ba propos na yo eza vraiment attaque to ozo ko attaquer trop contre les chrétiens. Et puis pona biso ndenge Branham aza dernier prophète, bino bolobi Muhammad pa aza dernier prophète. Na tuna ki moko ya ba collègue na biso oyo aza imam docteur collègue na ngai alobi bino bolobi Muhammad aza dernier prophète. Boni pona Branham bokoloba nini pona ye parce que nyonso oyo yatangisa lelo ezokokisama. Frère na biso musulman aye ko répondre alobi Branham pe azali prophète. Problème ezake il faut koyeba Branham comment atangisa nini. Branham pe aza prophète mais le problème ane il faut koyeba que Branham atangisa nini. Soka atangisa batu koyiba eza mabe, kozwa mwasi ya batu eza mabe, kokosela mutu makambo eza mabe, luka na motoki na yo koluka nzela satana te, c'est kaza vrai prophète. Soki atangisa wana te, atangisa batu koyiba, koboma makambo tu, c'est kaza faux prophète. Wana docteur na biso. Abu Hamza, le professeur Jibril Luwamo maloba mboka wayo. Bandeko ba chrétien, lelo to eli ba branamiste. Et puis thème tokosala lobby je crois eza la sémence du serpent. Hein? Ndeko Branham oyo frère na biso musulman aza ko appuyer yende aloba ke Adam alayhi salatu wassalam prophète Abraham ekiramu ya liboso ya Nzambe subhanahu wa ta'ala, hein? Tokozala sincère bandeko ba musulman. Hypocrisie ekoti trop na communauté oyo. Hypocrisie ça veut dire que lokola ozo fréquenter frère moko chrétien financièrement aza na mwa ba moyen ozo koka koloba na vérité te po akokanga ba porte akofongola susu maboko te ndenge asungaka yo ndenge apesaka yo ba kope ba business akopesa lisusu te. S'il s'agit de dire la vérité de l'islam, il faut parler. Branham tokovande la sémence du serpent lobby al-Qadhab, Branham al-Qadhab, le menteur aye koloba ke Adam Nabi Adam alayhi salatu wassalam na mwasi na ye bali akambuma te basalaka zina subhanallah. Kayen aza mwana satana, Abel nde mwana ya Adam. Wana Branham al-Qadhab lobi tokoya koyeba makambo wana. Alors tozo répondre na docteur na biso pona makambo yo alobi et pas de collègue ne docteur o bazalaka na kuna. Mon cher frère, il faut oyeba boye. To pesa nanu verset à Coran en ce qui concerne le prophète Mohammed. Toyena sourate 16, les abeilles, verset 36. Nzambe alobi boye na kati ya Coran.
Pona frère na biso azoloba Branham mpe aza prophète. Soki ateya bato koyiba eza mabe, komela masanga eza mabe, aza prophète. Mais soki ateya biloko wana te, ateya bato koboma, donc aza prophète te. Paradis eza pona ba musulman te, ba chrétien te, ezaka kobanga nzambe. Ya subhanallah. Hein? Mon frère, docteur oyo aza na hôpital kuna, subhanallah, ama ya shifon, to banga nzambe na solo ya bobangi, degré ya hypocrisie wana, soit oyebi te, hein, que Branham aza al-Qadhab, le menteur, aza prophète nzambe te, ou soit oyebi te que paradis eza pona moto nyonso te. Soit oyebi te. Hein? Alhamdulillah. Awa tozo kotangisa. Nini nzambe alobi pona ntoma na ye sallallahu alayhi wa sallam. Surat oyo chapitre les abeilles, chapitre 16 ya Coran, verset 36. Ye nzambe alobi ni. Et très certainement, nous avons suscité dans chaque communauté un messager pour ceci. Un messager pour aller faire quoi? Adorer Dieu. Écartez-vous les œuvres du Satan. En arabe, nzambe alobi. Nous avons certes envoyé dans chaque communauté un prophète. La mission principale de ces prophètes-là, tous ces prophètes sans exception, y compris Jésus. Dans ces versets-là, Dieu a parlé de tous ces envoyés, y compris Jésus. Leur mission principale, c'était quoi? Mission na bango nzambe atindela ki bango ani abudullaha wajitani butwahud. Bati abato basambela nzambe na bomoko na ye. Ba adore nzambe ye moko pe bazala musika na misala ya satana ibilisi la'natullah alayhi. Mission principale nzambe atindela ki bantoma na ye yangoy. Alors pona makambo etali prophète. Wana tomoni déjà mission ndeko nanga docteur landangai na ba frère ba musulman oyo tozana no na ba sentiment. Makambo etali prophète Muhammad. Ya azali nani? Verset 40. Muhammad n'est pas le père d'aucun de vos hommes, mais le messager de Dieu et le sceau des prophètes. Khatam al-Nabiyi, le sceau des prophètes. Sima ya Muhammad ntoma yakite. Tiyo zolo banandeko wana ke Branham soka tangisaki ko yiba aza prophète te. Mais soka tangisaki mwasi abatote, mbongo abatote. Eloko aza prophète mais voilà eza hypocrisie ou bien soit oyebite docteur. Branham aza ntoma te. Pondi makaza ntoma te okokende nanu te na makambo ya tangisi ya malamu abosalaka boye basi abatote critère ya liboso yango wana te. Il faut atelema nanu na premier critère nzambe atindelaki bantoma. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an yabudu llaha wajtanibu taghut. Mission principale nzambe atindelaka ba prophète na ye eza bate ya bato bazala na balongwa na idolâtrie. A invité bato basambela ye nzambe ye moko na bomoko na ye. Pourquoi? Limadha ye iblis la'natullah alayhi, satana botutuna malédiction nzambe ezala likolo na ye. Tango nzambe alobi na kati ya Coran, nzambe alobi na kati ya Coran na ye pona makambo itali satana mokolo ya kiyama. Nzambe tanga alobi na Coran wa idh qulna lil malaikat, tango nalobaki na bange isujudu li Adam, bosa la prosternation liboso ya Adam. Wana eza prosternation et adoration te. Hein? Eza prosternation et respect. Ko se prosterner devant Adam pona ko respecter ye. Khatam al makhluq. Et sujud li Adam. Bosa la prosternation liboso ya Adam. Fasajadu bango nyoso ba angelu ba se prosternaki. Illa iblis satana boy. Qala alobi asujud liman khalaqta tuina nkolo nzambe. Ngai na sala prosternation liboso ya Adam oyo salima bele. Adam o mabele ya pamba. Ozo fabriquer mabele ngai nazo mona asujud liman khalaqta tuina ngai na sala prosternation liboso ya Adam oyo mabele ana khairu minhu ngai na leki Adam naza supérieur na ye khalaqta ni minari osali ngai satana na moto wa khalaqta hu min twin ye Adam osala ye na mabele ana khairu minhu na leki ye na pouvoir ngai na koko sala prosternation liboso ya ye Adam oyo te aza mabele ya pamba. Cause ya shit na yango wan bandeko ba chrétien balobaka azalaki obeta muziki aswaki pe ba musicien asalaki orchestre ba guitare yango na ba drum bino ka boyebi soka azwaki wapi po azwa pe kinzambe na ndenge ne rien asalaki rébellion bimana aboyaki kosala prosternation et pas Adam alayhi salatu wassalam khatam al makhluq dernier créature ya nzambe. Nzambe abengani na paradis abisorte bima wa boy okoki ko s'enflammer na orgueil ya wate na kata paradis bima. Alors, ya iblis la'natullah alayhi, Satan ava yambo nzambe abengana ye a formula ki maloba. Aloba kini to promettre bino semence du serpent to kolobelango lobi. Makambo Branham maloba Adam na Eve basala zina. To koyeba soka azalo kuta bi aloba makambo ya solo. Ozolanda makambo.
Donc qu'est-ce qui se passe? Satan alobi obengani ngai pona Adam oyo. Adama oyo kaka mabele ya pamba obengani ngai pona ye. Likambo te ngai na kei. Mais nakobungisa bana Adam ye akobota. Nakobungisa bango. Nakovandela bango na gauche, na droite, liboso, na sima, nakozala na bango. Mokie kaka nde okomona ba reconnaissant. Nakobungisa bango. Nzambe abengani bima. Kende kokoisa ba oyo kokoka. Na mongongo na yo. Kende kokoisa. Ila ibadiya. Sauf ba serviteur na ngai, yo Satan akozala na pouvoir ya kokoisa bango te. Satan akiti na mokili oyo bandeko. Egarema oyo ya prometaki Nzambe. Egarema eleki ba egarema nyonso na mokili oyo. Docteur landa ngai malamu. Egarema eza likolo ya ba egarema nyonso na mokili oyo. Eza kosambela mosusu na place ya kosambela Nzambe ye moko. Idolatrie, kosambela ekelamu, kosambela prophète, kosambela mabanga, kosambela bambongo, soki banguma, soki moto, koinvoke bakoko, kosambela ba prophète, ba pieux, bato malamu, tout ça. Idolatrie eleki ba idolatrie nyonso na mokili yangwana. Lisumu egarema eleki ba egarema nyonso na mokili yangwana. Nzambe tango amoni shetani aye, nde nécessité et se faire sentir. Abanda kotinda bantoma. Ba prophète ba mettre biso en garde contre misala ya Satana. Misala ngo ya ye ya Satana eza nini? Komela bangi eza masumu. Kokoya na mwasi oyo balate zina. Mwasi oyo balate, bobalana te, bokoti na chambre, boke kosala zina, fornication, eza péché. Masumu eza belé. Médisance, koko c'est la moto makambo, escroquerie, nyonso masumu, bien sûr. Mais mama ya ba masumu nyonso aza likolo ya ba masumu nyonso eza idolatrie ashirku billah. Yango moni Nzambe alobi na kata Qur'ana ye ina la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakadha qala Allah fil Qur'an. C'est-à-dire idolatrie, Satana mission principale na ezalaki nini? Alongola biso na kosambela Nzambe ye moko, amema biso na kosambela ba prophète, kosambela Jésus, kosambela David, kosambela bantoma. Ko adore bakoko, ko adore biloko bikelamu ya Nzambe. Nzambe lokola ye adejouaka ba complot, wa makara Allah khairun makrin, nde nécessité il faut se faire sentir. Nzambe bandi ko tinda bantoma. Fi kole ummatin rasula, na tinda ki na chaque communauté prophète. Akende ko sala nini? Ani abudullah. Teya batuna yo basambela ngai moko. Satan se alobaki akobungisa bana Adam. Donc yo kende kote ya batuna yo. Basambela ngai moko, wajitani butu wa hud, bazala musika na misala ya Satan. Alors, adoration ya Nzambe ye moko docteur landa ngai. Etangisama banda na Nuh alayhi salatu wassalam. Prophète ya libozo, ti na khatam al-nabi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Bango nyonso dawa prédication principale na bango ezalaki ko inviter bato baya kosambela Nzambe na bomoko na ye basangisa ye na eloko te. Voilà comment on reconnaît un véritable prophète de Dieu. C'est celui qui invite les gens dans l'adoration d'un Dieu unique. Parce que Satan la kaki Nzambe na ko bungisa bango, c'est-à-dire akomema bango na egarema, bakosambela bikelamu na place akosambela Nzambe ye moko. Est-ce que c'est ce que Branham a enseigné? La question se pose. Branham al-Qadhab makambo ya teyaki yango wana kosambela Nzambe na bomoko na ye? Non. Branham aza libanda ya enseignement ya ba prophète. Libanda. Toye nanu na buku na bino ba chrétien docteur ozo landangai n'hôpital na biso ya monene kuna. Bomona ki Nzambe tango aye kokutana na Nabi Musa alayhi salatu wassalam. Parmi ba commandement liboso apesa ki alobaki nini? Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Yo kozala na Nzambe mosusu te liboso na ngai. Toujours l'unicité de Dieu. Dieu commence par là. Parce qu'il y a déjà que Satan a koluka kobungisa batu na point wana ba sambela ba prophète bikelamu tout ça. Nzambe alimbisa yango te idolatrie. Nzambe ayekoloba na prophète Moïse. Deutéronome chapitre 4 verset 6 à 9. Ou bien chapitre 6 verset 4 à 9. Nzambe ayekoloba na Moïse alobi na ye. Bato baye kotuna Moïse plutôt. Baswaba na ye ba apôtre na ye baye kotuna ye.
balobi na eboye montrer quel est le plus grand commandement. Mobeko nini eleki monene oyo biso tokoki kopratique mpo tokota paradis. Mobeko oyo eleki monene. Moïse alobi na baswaba na ye, écoute Israël, boyoka ngai bana Israël, l'Éternel est notre Dieu et l'unique Seigneur. Boyoka ngai bino bana Israël, nkolo nzambe na biso azalaka ye moko. L'Éternel est notre Dieu et l'unique Seigneur. Wana enseignement ya ntoma nzambe prophète Moïse. Alobi na bango l'Éternel notre Dieu, ils sont trois? Non. Et l'unique Seigneur. Wana Moussa. De une époque, il y en a eu une alayhi salatu wassalam. Prophète Jésus, sur lui paix et bénédiction. Dans Marc chapitre 12, verset 28, Baye Kotuna sous la même question qui a été posée par Moïse. Qui a été posée à Moïse par ses apôtres. Batuniye maître, quel est le plus grand commandement? Mobeko nini eleki monene na mibeko nyonso oyo kosala ke to pratiquer po to kota paradis. Yesu mwana ya Marie docteur landa ngai malamu. Prophète ya bana Israël nzambe na yo Yesu mwana ya Marie. Tango batuniye mobeko nini eleki monene na mibeko nyonso oyo kosala ke to kota paradis ya nkembo. Awa Yesu nde akozala sans pitié. Yesu atelemi abengi bango nyonso baswaba na ye. Boya bana Israël, boya. Écoute Israël, boyo kangai. L'Éternel est notre Dieu. Nkolo nzambe na biso est l'unique Seigneur. Azalaka ye moko. Tu dois adorer ton Dieu de toute ta force, de toute ton âme, de tout ton corps et tout ça. Et le second, tu dois aimer ton prochain comme toi-même. Jésus-Christ a repris l'enseignement qui a été enseigné par Moïse dans la Torah. Yakosambela nzambe ye moko na bomoko na ye. Et puis Yesu abeti c'était, je crois Matthieu chapitre 40 verset 22, toute la loi et tous les prophètes dépendent de ces commandements. Jésus lobi mibeko nyonso. Biso nyonso ba prophète tozo dépendre kaka na mibeko mibale oyo. Kosambela nzambe na bomoko na ye pe kolinga ndeko no moto ndenge yo omilingaka. Ndenge prophète alobi la yukminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Alors etoye na époque ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bayaka ki kotuna nabi na Muhammad. Ba Quraish ba mécréant ba égaré ya Maka tout ça ba kotuna prophète. Oh Muhammad, yo zolo ba nabiso tobuka bikeko. C'est bien, tokobuka bikeko. To sambela soki ala, soki ala. Yo loba na biso ala ngo toko sambela aza ndenge nini? Aza ya libanga, aza ya bois, aza ya cuivre, po bango bazaki na banzambe fabriqué na maboko ya bato. Baza na banzambe ya bangombe. Et ça se trouve que rendre moto visite na kata ndako na ye, azolo bana oyo manat. Ekeko ya mvula oyo soki ekeko ya santé oyo bikeko bazalaki na 360 statues 360 dieux différents. Le peuple le plus égaré que la terre n'a jamais connu, c'était les Arabes. Tango nzambe aponi moko kati na bango ntoma Muhammad aya kote ya bango tauhid bo moko ya nzambe baye kotuna ye yo zolo bato buka bikeko ala ngo zolo bato sambela ala ngo azandenge nini. Comme lui, il ne parlait pas par sentiment, sallallahu alayhi wa sallam, sauf que dans la révélation, Nzambe a écouté sa version et bien mis suratul Ikhlas, et bien mis suratul Ma'arifa, Ma'arifatullah, donc la connaissance de Dieu ou la piété. Nzambe a lobi na prophète na cool, loba na batyo ba écoutu na yo, ba sambela Nzambe nini, ala ngo azandenge nini, loba na bango, cool, loba na bango, wa Allahu ahad. Lui, c'est Allah. L'unique. L'unicité dont il est question ici, dans 4 courtes phrases kaka ya pamba. Allah ya ko se définir aza nani. Huwa Allahu ahad. Lui c'est Allah l'unique. L'unicité dont il est question ici, ce n'est pas l'unicité d'un paire de chaussures. Okoko lata ma papa golobate ozana deux paires, non, ozaka na paire moko.
mais ça composé pied gauche na pied droite. L'être humain aussi, il est unique, mais dans lui, il y a toute une composition. Il y a l'âme, le sang, le corps et tout ça. Les couples aussi, tout le bagabalinga ni babala ni bakomi eloko moko. Mais ceux qui ont rendre bango visite, au à deux personnes différentes, avec des systèmes de reproduction différents. Moko ati akazemi, moko nde amemakazemi. Donc baza unique kaka na mariage ko élire bango. Mais baza deux personnes différentes. Lui c'est Allah l'unique. Donc l'unicité dont il est question ici, c'est l'unicité qui accepte ni dualité ni multiplicité. L'unicité absolue. Allah continue. Lobana bango Allah Swamad. Lobana bango naza aswamad. Donc l'éternel absolu dont le pouvoir ne tombe pas. Rien ne lui précède, rien ne lui succède. Il est éternel. Le tout-puissant. Le même Aswamad devait encore dire, c'est à lui seul que nous allons recourir pour chercher solution à nos problèmes, parce que nous avons besoin de lui, et lui il n'a besoin de personne. Aswamad oni ko lobaka ye nzambe nde toza na posa na ye pona ba solution ba problème na biso, po toza na posa na ye, ya aza na tina moto te. Ana posa na usunga ina nini? Basunga nzambe te. Lame yalido wala me yulad. Ye nzambe wana Allah, oyo Muhammad azo benga bino bo sambela. Abota te babota ye pete. Nzambe aza na mwana te. Biso toza na posa bana lobi na kolemba mwana nanga azo veiller sur un hôpital. Babenga anga Abu Hamza, papa ya Hamza. Ça dit quand je serai fatigué demain, Hamza va faire ce que moi je fais aujourd'hui. Il va prêcher l'islam. Il va veiller sur moi quand je serai fatigué, il va me nourrir. Est-ce que Dieu, lui, il a besoin d'un enfant pour veiller sur lui? Y aura-t-il un jour où Nzambe akobela poazala na posa mwana a veiller sur un hôpital? Subhanallah, ama yashifuni. Nzambe akokufa azala na posa successeur. Nzambe akovoyager azala na posa moto akoveiller sur bangombe na ena ba mouton. Taqaddu samawati yafatatwarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhidhu jibalu ahada. An da'wa lir-rahmani al-walada. Wala yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. In kullu man fi samawati wal ardi illa atta ar-rahmani abda. Nzambe alobi malamu mapata na mabele ningane panzana ta ko panzana. Pona ni loba oya blasphème o bolobi na ngai nkolo nzambe na bino. Nzambe azana mwana. Akozala na mwana po asala na nini? Wala yambaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Ibongi malamu te na le tout puissant, le tout miséricordieux azala na mwana. In kullu man fi samawati wal ardi nyonso eza na likolo pe na se ila ata rahmani abda. Mokolo ya suka eko se présenter devant Nzambe lokola ba simple serviteur. Noko ya Nzambe azate, mwanankazi ya Nzambe azate, tata mwasi ya Nzambe azate. Na mokolo ya suka Nzambe azalaka na mwana te. Walam yakun lahu kufuwan ahad, nul n'est semblable à lui, moko te akokani na Nzambe subhanahu wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay'in fil ardi wala fis sama. Yewana Allah a englobé 4 phrases wana aza unique, aza aswamad. C'est-à-dire boza na posa na pour na solution ya makambo na bino, ya aza na posa motote. La mi alid wala mi yulad abota te babota ete wala mi yakun lahu kufuwan ahad et loko kokani ne azate. Ozui maloba ya Moïse, l'Éternel notre Dieu est l'unique Seigneur. Ozui à Jésus, l'Éternel notre Dieu est l'unique Seigneur. Ozui à Muhammad, Allah lui il est unique Seigneur. Même parole. Docteur Ozola nangai malam, même parole. Jésus écoute à bêtise, c'était à l'objet toute la loi, tous les prophètes dépensent de ces deux commandements. À l'objet, mibe konyonso, les autres dépendent de nos commandements. Kosambe na nzambe yemoko. Yango moni nzambe alobaki na kati ya Koran, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wa yajtanibu at-taghut. Siko to yena al-Qadhab Branham. Soki aza prophète nzambe, docteur, oza obligé te que non soki ateya ki makamba ko iba, ateya ko iba te, mais ateya ni unicité de Dieu? Non. Ya zan toma nzambe te. Ntoma suka nzambe zalaki Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Prophète nde ayeko parachever bisakoli. Alobi la nabi yumin ba'di ngai simana ngai Muhammad ntoma ko yakate. Nzambe tanga parachever religion na oyo alobi al yawma akmaltum lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Nzambe alobi ndengwa. Dernier verset après wana verset mususu kitakite. Nzambe asilisi bisakoli, abongisi déjà religion, a parachever islam pour na biso, a poneli biso islam lokola lingomba. Donc Branham, ce qui a prophète ya Nzambe,
tokoluka ye na enseignement oyo ya bomoko ya nzambe ndenge yesu atangisi, moïse atangisi, muhammad atangisi, banda na noe bomoko ya nzambe ndenge nzambe atindaki bango. Bosala nyonso boteya bato basambela ngai na bomoko na ngai, bazala mosika na misala ya satana. Pourquoi? Satana asi alobaki na kiti na mokili nake kobungisa bana Adam, na kobungisa bango moke kaka nde okomona reconnaissant. Alors égarement oyo eza likolo ya baégarement nyonso eza nini? Idolatrie, shirku billah, kosambela mosusu en dehors ya ala ye moko. Est-ce que yango Branham ateyaki? Non. Branham ateyi nini? Monsieur le docteur, trinité en un. C'est-à-dire Branham nakolo baza enfant chéri ya Iblis, la'natullah alayhi, ateyi trinité en un. C'est-à-dire chez les chrétiens, bon, en ce qui concerne la divinité de Jésus, on ne peut même pas faire le débat avec les chrétiens. Les chrétiens vont faire le débat entre eux. Les chrétiens vont faire le débat bango na bango. Na makambo etali bonzambe ya Yesu. Il y a des gens de Dewey qui ne croient pas à la divinité de Jésus. Il y a des témoins de Jéhovah qui ne croient pas à la divinité de Jésus. Il y a beaucoup de courants chrétiens qui ne croient pas à la divinité de Jésus, qui disent que Jésus n'est pas Dieu. Alors, il y a un autre groupe de chrétiens, parce qu'en ce qui concerne la rédemption, n'est-ce pas, n'a qu'à répondre sur Yango, na makambo etali rédemption, tous un groupe mususu ya ba chrétien. Oyo balobi, non, nzambe amonaki mokili na ye ezokende kokufa. Satan azonyokola biso. Ye moko nzambe atali non, Satan azonyokola bango, nini na kosala. Boyoki awa pa ba musulman. Nzambe tanga moni Satan laki ye, na kiti lokola obengani ngai nake kobungisa bango. Nzambe ayebi déjà Satan a intention na eza nini? A invité bato ba adorer bikelamu, batika ko adorer nzambe ye moko. Atindi ba prophète alobi nini? Bote ya bato ba adorer ngai moko bazala musika na misala ya Satan. Sikoyo pa ba chrétien eza bongo te. Et pas ba chrétien eza nzambe tanga moni Satan kiti, azoya kobungisa biso. Qu'est-ce qu'il faut? Bien, qu'est-ce que Dieu a fait? Pour ceux qui croient que Jésus est Dieu, pour bao bandimage Yesu aza nzambe, bamoni ki balobi que non, nzambe amonaki ke mokili ezali kokende kobeba. Bon, atindi ba prophète na mokili bakoki te, ba messager baye na mokili bakoki te. Nzambe aye komona non, bato ezosenga ngai moko na bikisa bango na motambo ya Satan. Nzambe alati nzoto ye moko akiti na mabele. Tozwi nzambe na biso tolongoli bilamba totike motaka. Boyebi ke kaleso ya nzambe ya ba chrétien mokili mobimbe mona yango. Lingwanda, kaleso ya nzambe ba chrétien. Na nombre ya bapandi batanga yango. Babambi nzambe ya ba chrétien na kurusu, sadi nzambe na biso subhanallah, ama ya shifoni. Wana ngaite ya Allah, eza ba chrétien na maloba na bango ya nkele ya mbindo. Bazwi nzambe koyo basete babomi ye. Nzambe ya kufi. Après 3 jours nzambe alamuki. Pasi Satan za komonisa biso esili. Lisu mongo tosalaki pa nzambe elongwe. Là pour ceux qui croient que Jésus est Dieu. Pona bao bazolo bapeke Yesu aza nzambe te maza mwana nzambe. Tozo nyoko na mokili Satan zo nyoko la biso. Nzambe atindi ba prophète na mokili bakoki te. Atindi mwana na ye aya na mokili. Donc eto boma ye, soki to bomi mwana na ye, to ndimi na makila ya mwana na ye na liwa na ye, nde lisumu esili, to biki Satan tiki konyokola biso. C'est comme toi, monsieur le docteur. Tu envoies ton enfant aller te réclamer ce qui te revient de droit auprès d'une personne. Ton enfant va arriver là-bas, il ne fait pas attention, au cours de route, n'est-ce pas? Il se fait ramasser par une voiture. Il n'y a qu'un fou qui va dire que cet enfant a été envoyé pour se faire tuer. Le but pour lequel il a été envoyé, c'est pour aller réclamer les dettes ou bien quelque chose venant de son père, de la part de son père. Mais accident est Dieu nanzela. Donc nzambe atindaki mwana na ye babuma ye awa po tobiki sama. Wana enseignement ya ba chrétien. Shikoyo Branham al-Kazab, ya ye na nini papa docteur Landangai. Aye na trinité en un. Al-Kazab, Branham, ya ye na trinité en un, n'est-ce pas? Trinité en un qui veut dire azui trinité ou existaka déjà na christianisme. Ye pete nde abanda yango, aye kokuta yango. Azui trinité wana, n'est-ce pas? Ate yango na charge ya Jésus.
alobi nini? Ye Branham alobi na trinité wana, trinité ezalaka te. Po na Branham alobi trinité ezalaka te. Eza ke nzambe ye moko ajouaki 3 rôles. Azalaki nzambe tanga azalaki na likolo, aye kokoma mwana tango alati nzoto po aya kobikisa biso à travers liwa na yene kulusu sur la croix ou à la croix. Et puis aye kokoma Saint-Esprit mokolo akitelaki bayekoli les jours de la Pentecôte. Mon cher frère, enseignement wana na Biblia eza te. Enseignement wana na Coran eza te. Enseignement wana eza nulle part. Branham aza ko invité bato ba adorer prophète Jésus. Branham aza ko invité bato ba sambela Yesu mwana ya Marie. Alors que idolâtrie oyo Yesu atangisi na Jean chapitre 17 verset 3 oyo komema bato na moto ya lifelo yango al-kadhab Branham aye kotangisa. Yesu akebisi bato na idolâtrie, al-kadhab Branham aye kotangisa idolâtrie yango. Yesu alobi nini? Or la vie éternelle boyeba ke bomo ya paradis consiste pour eux eza pona bato oyo à te connaître toi l'unique véritable Dieu oyo bayebi yo nzambe kaka moko ya solo et moi Jésus ton serviteur pe bayebi nga Yesu naza mwana musala na yo. Mais Branham alobi Yesu okosi yo nde nzambe yo nde ozo mériter adoration. Donc au départ, j'ai fini pour dire, mon frère le docteur, que Branham n'est pas le prophète de Dieu. Du fait qu'il s'est écarté de l'enseignement que tous les prophètes ont enseigné, à savoir adorer Dieu lui seul. Kosambela nzambe ye moko na bomoko na ye. Branham ayeli biso enseignement wana te. Ya ye kotinda bato basambela ntoma ya nzambe Yesu mwana ya Marie. Et puis tu vendre la semence du serpent na ye lobby. Hein? Voilà. Et l'autre docteur ou lobby que to sangisa va religion, ngana docteur wana mususu tozalaka bien, en tout cas to sa Nzambe lobby ina dina inda Allah Islam. Lingomba epa ina ngai nzambe za Islam. Yango moni nakati ya buku oyo Biblia kombo bi bon wana lobby. Lobby chanla. Tokosala la différence la différence entre le christianisme et l'islam. Nde tokokende sou na ba petite question oyo ndeko tokolobela la différence entre le christianisme et l'islam. Et pe tokolobela la semence du serpent. Branham alobi Adam na Eve basala zina. Balala naki baliaka mbuma te nani alobi bongo Branham. Donc Branham alobi nzambe akosi na Coran, nzambe akosi na Biblia. Alobi révélation yango ye kaka nde azwaki yango, c'est-à-dire que Adam na Eve basalaka ekobo azwaki zemi ya Caïn. Toko yungola moto wana lobi na semence du serpent toko yungola ye lelo toke nango kaka po to comprendre que nzambe atindaki ba prophète po baya kote ya biso bomoko na ye tolongwa na misala ya satana tolongwa na idolâtrie lisumu leki yango ezate but pour lequel nzambe atindaki bantoma na nyonso yango wana. Mais oyo etikali, n'est-ce pas? Enseignement principal nzambe atindelaki bantoma na nyonso tozala na soumission envers ye moko tosambela ye na bomoko na ye. Branham ateye yango te. Ye kote ya biso nzambe akomaki mutu aye awa babeti ye babomi ye akufi 3 jours après nzambe alamuki nulle part. Tomoni yango na kati ya makomi ya nzambe. Yesu alobi même enseignement nzambe apesaki Moïse. Deutéronome chapitre 4 verset 6 à 9 ou 6 4 à 9. Marc chapitre 12 verset 28 même enseignement. Muhammad na surat 12 même enseignement surat al-Ma'arifa. Bango nyonso bazoteya kaka nzambe aza yemoko, nzambe aza yemoko, nzambe aza yemoko, nzambe aza yemoko, basangisa ye na eloko te. Mais Branham alobi non nzambe azalaka yemoko te, bazalaki misatu. Aza kutu misato te, mais aza yemoko a se diviser en 3 morceaux. Ba enseignement wana na kati ya Biblia ezate. Asala biloko na ye oya bengi ba brochure. Yango ba Branhamiste baza ko s'attacher na yango. Nzambe alobi na kati ya Korafa wailul mawa mingi lilladhina yaktubuna kitaba min aidihi. Oyo bato bazokoma babuku na maboko na bango fuma yakuluna hadha min indillah. Sima balobi ke babuku ewite epa ya Nzambe. Fa wailun mawa mimi bima kataba aidihi. Mayo bazoko koma na maboko na bango mawa mingi. Donc christianisme na islam toko vandela yango lobi total la différence lingomba nini na mangomba na mibale moko eza ya satana. Toloki yango te.
nzambe alobi na satan bimawa, satan alobi na ke kobungisa bango. Religion ya libungi, enseignement nango eza nini? Religion ya semba, enseignement nango eza nini? Et puis na ba enseignement kaka ya mangomba wana mibale, tokoyeba wapi lingomba nzambe, wapi lingomba ya satana. Et puis ba enseignement wana mibale, wapi enseignement eza proche na nzambe, ba enseignement eza proche na satana. Alhamdulillah. Ndeko moko ya mwasi atuni question awa alobi oui, a tout une question. Le fruit défendu selon les branamistes, c'était le sexe. Au moment où professeur Djibril, fruit défendu, ezalaki sexe. Oui, Branham a le bin dengwana. Adana Eve balia kambumate basalaka ekobo azui zemi ya Adam et plutôt azui zemi ya Caïn. Eve azwaka zemi ya Caïn na ekobo bango basalaka wana. Sero atuni, il est écrit dans le Coran et comment dans le Coran que Jésus-Christ viendra juger l'humanité. Yesu akoyaka ko juger l'humanité. Mais ma soeur, Jésus qui ne connaissait même pas l'arbre si ça portait le fruit. Marc chapitre 13 verset 32. Il ne connaît même pas le jour du jugement. Jésus fils de Marie. Matthieu chapitre 20 verset 22, vous descendez jusqu'en bas. Il ne connaît même pas ce qui va se passer. Maman moko ayeko lobanaye vraiment sunga ngai mokolo ya suka bana na ngai moko avanda na gauche na yo moko na droite na yo. Yesu azongisi makambo oyo zoloba no zoye bangote. Mokolo ya suka wana moto akovanda na gauche to na droite ngai Yesu etali ngai te. Kaka oyo tata akosala grâce. Bimana en d'autres termes c'est que le Père va faire grâce. Jésus lui il ne connaissait même pas que l'arbre portait des fruits. C'est lui qui va juger l'humanité. Tango ozo tanga Coran eza ba selon na yote ma soeur. Le Coran eza bongote. Buko nzambe lobi ina nahnu nadhana al-zikra wa ina lawla al-hafizun. Ngai nzambe nde na kitisa Coran, ngai nde nazo batira yango. Ba islamophobe to ba chrétien bokomi na babilo kwa okende kotalaka ba verset ya Coran. Ok obwaki mwa kudei. Ah balobi awa Yesu aza parole de Dieu. Ah c'est que Yesu aza nzambe. Na Coran bi balobi Yesu aza parole de Dieu. C'est que Yesu aza nzambe. Okokuta ngo nulle part na kati ya Coran. Hein? Nulle part. Donc ça dit Yesu ako juger humanité, ye moko ayebi nanu te, ke nzete o ndenge nazo kende boeza na mbuma ayebi te. Le Dieu des chrétiens ignorait même la saison. C'est lui qui va juger l'humanité. Avec quelle connaissance? Nakati ya Coran nzambe alobi, jugement nanu ya nzambe na yo, Yesu mwana ya marinde kona biso atuni question oyo. Mokolo ya suka mokolo ya kiyama, nzambe akobenga ye, eza na 5e surati ya Coran, je crois Mariam, soki na bosanite. Nzambe akobenga ye alobi na ya Isa bil Mariam, yo Yesu mwana ya Mari. A anta qulta linnas, yo kendaki na mokili, bien sûr na permission na ngai Allah. Oke koyebisa bana ya Dan na mokili kuna itakhadhuni bozwa ngai Yesu wa umia na mama na ngai ila haini banzambe mibale bidunila andeori ya ngai nzambe. Yo kendaki koloba na batu kuna bazwanga yo Yesu bazwa yo nzambe andeori na ngai Allah. Yo na mama na yo okendaki koloba kuna bazwa bino banzambe. Ma sœur wa alobi ke Yesu ako juger humanité. Yo ka réponse ya Yesu subhanaka. Subhanaka ya Rabbi. Pirete na yo nkolo nzambe ma yakunu ngai na lobaki yango te ani yakula ma laysa li bihaqi ngai Yesu naza na droite ya koloba makambo yo ngai naza na droit na yango te. In kultu soki ngai Yesu na lobaki na bango bazwa ngai na mama na nga marinde banzambe fakode alimta yo nzambe koyeba ta'lamu ma fi nafsi nzambe yo yebi mayo eza na kati ya nzoto na ngai Yesu wala alamu ma fi nafsik ngai Yesu na ebite mayo eza na kati ya nzoto na innaka anta alamul ghuyub yo nzambe oza le connaisseur de tout ce qui est inconnu. Ma kuntu lahum illa ma maratani bihi an yabudullah rabbi wa rabbakum. Allahu akbar. Nalobaki na bango kaka mayo yo tindaki ngai naloba. Ma kuntu lahum illa ngai Yesu nalobaki na bango makambo yo nzambe otindaki ngai naloba. Ila kaka an yabudullah bana Israel bo adore nzambe rabbi wa rabbakum nzambe na ngai pe nzambe na Yesu ye moko akosamba jugement na ye yango wana boyoki nzambe akotuna ye yo lobaki na bana Adam yo na mama no mari banzambe alobi ngai te subhanaka ngai te pirete na yo nkolo nzambe. Qu'est-ce qu'on va dire par là? C'est lui qui va juger l'humanité va être jugé par un autre? Non, jugement wana ba kufar boye bakate ke ba chrétien. En d'autres termes, yo moko oza ko se lier komi kanga basinga. Quand on dit Jésus va juger l'humanité, c'est
parce que dans sa seconde venue, beaucoup de monde a bien, même dans le hadith, le prophète a confirmé que Jésus va descendre. Il va faire quoi? Il va briser la croix. Briser la croix, montrer à toute l'humanité que le christianisme c'était la religion du diable et Iblis, parce que lui a promis à Allah, je vais les égarer. Pour bien égarer les gens, qu'est-ce qu'il va faire? Il va créer une religion qui consiste à faire quoi? À inviter les gens à adorer le prophète Jésus à la place d'adorer Dieu qui a envoyé Jésus. Lingomba Satan eza lingombo ezoko benga bato basambela ekelamu na place ya mokelier moko. Quand Jésus va descendre par la permission d'Allah, il va briser d'abord la croix, c'est-à-dire montrer aux chrétiens, à toute l'humanité, que ce n'était pas sa religion. Et il va faire quoi? Il va tuer les pauvres, la source des chrétiens, meilleure vente des chrétiens. Il va prier avec les musulmans. Il va prier derrière l'imam Mahdi. Il va mourir enterré par les musulmans. Tant que il va juger l'humanité, quand il va revenir, il va faire quoi? Envoyer les chrétiens en enfer parce qu'il va briser la croix. Et dans sa seconde venue, il va prier dans la mosquée avec le musulman. Parce que si Jésus descendait ici, maintenant, le professeur Djibril Ouam, pas d'odi, tant que ne peut pas kuna akokuta pe azobwakela wana kuna bajeto. Akokota siko wapi mpevandongo, wapi, christianisme wapi akokota. Si Jésus descendait ici maintenant, il va prier comme il a prié de son vivant quand il était encore sur cette terre. Front contre sol. Matthieu chapitre 28 verset 39. Akosambela mbunzu na ye na mabele. Akozala na sultani na mandefu. Akokende sika bazo sambela nzambe na bomoko na ye. Et pas wapi na mosquée. Hein? Donc ezalaka gloire na binote, Jésus va juger l'humanité et bimaka lokola Jésus ango aza pona ba chrétien. Non. Jésus aza pona ba chrétien te. Différence ya Jésus na Muhammad na christianisme na islam tokolakisa yango lobi. Lelo te. Parce que tobi Muhammad aza pona ba musulman, aza yemongo d'abord musulman au départ. Jésus aza pona ba chrétien, aza chrétien, ayebi ata chrétien ezani lobi. Nde tokolobela bokeseni ya christianisme na islam. Leo tofungolika mwa parenthèse ya koloba ke Branham aza prophète nzambe te. Makambo ya teisa yango nzambe atindela ba prophète te. Nzambe atinda ba prophète bateya na bomoko na ye. Batangisa batu bomoko na ye. Unicité de Dieu absolu. Un Dieu immortel. Le premier sans début, le dernier sans fin. Hein? Machallah ma soeur, nzambe na yo Yesu mwana ya Marie. Azana nzambe na ye, nzambe na ye, Allah subhanahu wa ta'ala, o yatinda kiye, yango moni alobaki ya bani Israël, obino bana Israël, umbudullah, bo adore Allah, Rabbi nkolo nanga Yesu, wa rabbakum nkolo na bino. Pe a prometaki bango, na kosalela, na promettre bino, na ntoma bir rasuli, wa mubashirukum bir rasuli yahdi min badi, ismuhu Ahmad. Pe nazoko ko annoncer pa inabino arrivé antoma mususu agoya kasima na ngai kombo na Ahmad parmi ba kombo ya prophète Muhammad bazako benga pe Ahmad aussi. Donc wana ezalaika kama exhortation réponse pour notre frère Nabiso oyo azolo ba ke ba chrétien ko sangisa mangomba et tout ça to ko sangisa mangomba ou bien to ko sangisa mangomba te réponse eza lobby ba chrétien na ba musulman bo keseneza nini réponse eza lobby. Entre Jésus na Muhammad bokeseniza nini? Réponse eza lobi inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.